Fidèles téléspectateurs ya émission Kindoki Politique, bonjour, bonsoir, réseau de pendre, air bozolanda biso partout dans le monde, toza wana na cadre ya koservir bino koanalyse baactualité politique ya mboka na biso oyo ezali bongo République démocratique du Congo, mboka na yo, mboka na ngai, wapi bisika ozolanda ngai partout dans le monde, na kati ya RDC, na ville province ya Kinshasa, wapi biso tozwami to mpe libanda ya mboka, toza elongo mpo na koluka esengo mpe koluka bonheur ya mboka na biso. Lelo oyo ezali bongo mardi le 24 août 2021, na mokolo ya lelo toyambeli bino monsieur Joseph Ngoto, azali fédéral ya MLC mpe moko ya bacadre ya Mouvement de Libération du Congo, parti cher ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba mpe baye ya l'Union sacrée, wapi bazali kotravailler elongo na chef de l'État actuel Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na ye elongo tokosola mwa mingi na likambo etali baactualité politique ya mboka na biso. Boyebi ke lelo oyo 71 organisation ya société civile basengi na Assemblée nationale ba as'impose mpe aintérimer nkombo oyo bapesaki ye na six confession religieuse, mpe baréaction ezocontinue kokwea de part et d'autre, kosenga lisungi na ngambo ya Assemblée nationale mpo s'imposer pour que makambo eavance. Manque ya consensus kino lelo na ngambo ya bango ya bamangomba, bachef ya baconfession religieuse, consensus ezwami kaka te. Le six autres, les six confessions religieuses oyo basignaki mokanda, bakendaki kodépose na Assemblée nationale, bango balobi ke mosala na bango esesielaki, kasi les deux autres oyo batikalaki, catholique mpe ECC, bango bazosenga bamona président de la République pour que ye akata likambo yango. Nini ekosalema, avenir ekoyebisa biso nini mpenza ekosalema, alors que bana mboka bazozela ke élection esalema na 2023. Est ce que ekosalema na 2023 ndenge constitution elobi? Awa tokomi déjà na août 2021, kasi ata bureau ya CENI evandi te, eloko moko te eza mise en place. Tozokende kaka, makambo ezo c'est compliqué davantage de part et d'autre. Bapolitique mpe baboyi kotinda badélégué na bango na commission paritaire ya Assemblée nationale, koloba ke bazozela ke nyonso evanda. Alors, qui vivra verra. Monsieur Joseph Ngoto, mbote na yo. Mbote mingi, mama Naomi. Esengo na ngai mingi kozala na plateau na yo. Boni santé? Santé kitoko. Tosepeli koyamba yo. Boni basango ya parti politique na yo MLC? Apparemment bozolobaloba te mikolo. Non, balobaka, il faut koloba ntango il faut koloba. Donc tozoloba te, tozali bozala mosala. Toza sur terrain. So tozala ntina biso ezalaka fourmi ya mama. Fourmi asalaka makelele te, omona kaka asali ya nzete na se oyo tuti nzete, nzete ekwei. Fourmi azalaka ordonné, asalaka makambo nde na kimia, pas de bruit, totravaille. To rappeler que na MLC bautaki ko ko remplacer secrétaire général Eve Bazaïda et pas Eve Bazaïba, pardon, et pas monsieur Eza information vrai te. Eza vrai te? Eza information vrai te, et c'est l'occasion pour moi mpe naloba ngo awa. Eza vrai te ke basali yango formellement te. Eza kaka ke lokola mama Eve Bazaiba akomi na nini, empêché, le secrétaire général aza kolanda ye, adjoint na ye nani, Fide Babala, Babala, oui. Aza koassume bafonction wana. AI lisusu. Eza te ke banome boye, nanu te, no, esalemi te. Aza AI jusque là. Aza ka AI, mais aosala fonction, donc aosala totalement fonction ya secrétaire général, mais pas avec nomination comme quoi balongoli Eve, ye nde akomi. Nanu te, esalemi te. Ok, makambo ezo marcher bien jusque là? Oui, toza bien, parti ezotambola kitoko. Parti ezotambola kitoko. Tolobela makambo etali mboka. Ezalaka important tozala na baye oyo bazosala politike ya mboka na biso mpo toyeba vraiment bainformation na source. Toyoti koyeba ke monsieur Fidèle Babala azali kaka intérimaire, ye azali nanu nommé te na président national ya MLC. Tolobela dossier CENI. 71, 71 organisation ya société civile basengi ke Assemblée nationale s'imposer et intérimer moto bapesaki na six confession religieuse, koloba ke eza déjà démocratie, soki six bapesi, eza déjà majorité, donc il faut avancer, tozela lisusu te. Makanisi no eza boni? Pasi, pasi mingi ya komona ke parfois na Congo toboyaka motu na biso esala. Olembisanga, peut-être terme eza bien te, mais parfois toboyaka koraisonner nini na biso. Loi elobi le président ya CENI akouta na société civile et puis na branche Ya confession religieuse. Na kati wana confession religieuse, bango baza na charte na bango, baza ndenge baza kosala réunion na bango. Balobi que baréunion na biso ebanda obengama na président oyo esimbami na bacatholique na CENCO. Soki azali te, na vice président même na protestant. Mais na cas contraire mpe, assemblée plénière, bamosusu baki mpe kobenga réunion. Toyokani place wana. Sikoyo balobi ke tokobimisa moto après large consensus. Soki tozwi consensus te, tokopase na vote. Ozwa nanga mama, nyonso wana, l'esprit ya loi, il faut esalema dans une réunion régulièrement convoquée. D'abord ça, une réunion régulièrement convoquée, c'est-à-dire c'est le président qui convoque ou bien son vice-président. Tozokana au cours de la même réunion, nous avançons. Tout le monde qui consensus ezali te, c'est au cours de la même réunion qu'il doit y avoir élection, n'est-ce pas? Il doit y avoir élection pour désigner mutu. Quand une autre partie, bobimi, botiki, celui qui convoque ou bien son adjoint, boke ailleurs, babenga réunion na bino ni eloko nini? Parce que babengana ye bango. Non, même si so babengani bino, alors convoquer comme aux assemblée plénière, une réunion normale. Mais babiki babenganaki bango te, nakota na banini wana te. Wana nasi nalobela yango liboso. Tokende na oyo ya suka, ekomi na suka parce togagner temps. Avance, oui. Na sukasuka, bapesa bango délai ya suka. Dodo Kamba, le prophète, président Église de réveil du Congo, areconnaîtraki yango devant les gens ke batikaka kotika PV te. Pendant nde bozalaka kodiscuter wana, baza mpona moto moto. Dodo Kamba aloba batika kaka PV moko. PV moko azalaka nini? Le manque ya consensus. Ya non conciliation. Ozola nanga pourquoi bayaki kotika, bandimaki wana parce ezalaki convoqué par le président ya CENCO et puis bango tout baposaki signature, n'est-ce pas? Bayebisi bango bokende koyokana. Président ya CENCO azalaki awa te, aye koya na avion spécial, aye na bokondo, bazali sur place. Pendant que bango bazoconvoquer bango na réunion, ye Dodo Kamba, qui est bien plus que même bakemangiste, plus que ba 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 basalutiste, neme makasi nde azozwa ngo te, alors que son église, soki etondi, c'est 520 personnes. Ye nde akomi kotelemela makambo, abengi réunion alors que le président est sur place, le vice-président est sur place. Lui convoque une réunion. Mais toyebi ke ezalaki réunion, faut bakutana bango nyonso. Mais qui convoque la réunion, maman? C'est le président. Ce qui a été, c'est le vice. Mais quand lui là convoque la réunion, c'est quelle réunion là? C'est quel nom? Et puis bosali réunion na bino wana, bobi bovote, et puis ozobala 71 nini ya société civile balobi baatterrir. Est ce que baza sérieux? Entre nous, est ce que baza vraiment sérieux? Po eloko ya Dodo wana, c'est illégal, c'est irrégulier. Ya akoki koconvoquer te. Tant que le président est là, ça empêche. Pour vous, la réunion devait être réunie car na C'est pas pour, selon car na siège ya 5. Non, non. Se fait salema. Babebaka balie ya la place te. Même ma place te, balobi convocation. Le président CENCO qui a convoqué même, hein, na dans un restaurant. Place de soit convoqué, mais que ça soit lui qui convoque. N'est-ce pas? Le lieu, balobi te. Bapesi lieu te. N'est-ce pas? Mais eh, ils étaient sur place, lui et son adjoint. Mais quand Dodo va arrière, c'est du banditisme. Vous comprenez? Bah, qu'est-ce que ça, là, comment? Et puis, vous voyez des gens sérieux demander à l'Assemblée de soutenir l'anarchie. C'est de l'anarchie. Mais Hublon, vous êtes sûr que vous êtes six. Ata bosereni na kati ya CENCO, comme vous avez déjà soudé. Bokobanga nini? Bokobanga nini? Et puis on doit informer aux gens. Bakomaki nano na niveau ya élection te. Pasteur Senga azo expliquer yango. Batikalaki deux po bapona, po bakenda d'abord consensus. Bakona na élection te. Baye kosoulever, abi toza na ba soupçon ebele sur bacandidat, surtout candidat bino bolobi bozoloba wana. Bopesa temps to vérifier. Ekomi likambo. Où est le problème? Et puis tant déjà elekaki par rapport à Erne bazolo. Mais tant nini tant babi lelo oyo depuis esala babwela ba est-ce que mapate kwela biso? Tozo 2 semaines sur la prolongation, 3 semaines. Mais est-ce mapate kwea? Délai wana ezalaki, on pouvait toujours changer. Toza en politique. À ce stade, c'est quoi la solution? Na stade oyo, eza boye: Assemblée nationale atikaka kofuna, atika kosala désordre. Elle ne peut pas considérer papier wana ya badodo comme un procès verbal. Eza simple papier, ça ne lit pas, parce qu'interlocuteur ya Assemblée nationale, c'est le président ya confession religieuse, qui est le monseigneur Otembi, président Senko. Seul lui peut transmettre un procès verbal. C'est connu wana. Même juste abandi na premier graduat, il y a droit à kolobango. Mais pourquoi na niveau wana bakondima ke nous avons reçu les six, on voté? Tokomaki nano na vote te. Et puis, pour jeter de la confusion dans la soupe, c'est son éminence Diangenda, pardon, Kimbangu Kiangani, qui vient dire des choses qui, bango nde baponaki. Oui, boponaki, les catholiques aussi ont choisi, chacun a amené son candidat. C'est normal, non? Mais balobaki, bon, bacatholique mpona kofaciliter makambo, balobi que biso mpe totiki moto na biso, bino mpe baprotestant mpe batiki, bino mpe botika, tozwa moto ya sika mpo to avance. Balingi te. Donc baye na candidat de vie ou de mort. Ce n'est pas normal. Ezalaki mpona éclairer opinion, mpo liboso balobaki ke Denis Kadima, Ronsard Malonda awutaki na ye na Kimbanguiste te. Tour vraiment Denis Kadima aza ya Kimbanguiste, c'est pourquoi éclairer opinion. Te. Mabe eza te. Naboyi te, naboyi te, natiki, mais fallait pas ye nde aloba. Aza likolo mingi, alikolo mingi, fallait atika. Omoni makambo oyo, hein? Yebisa ngai, na processus électoral, bakimbanguiste basalaka nini à part kodésigner? Baéglise de réveil basalaka nini à part kodésigner? Mais vous verrez les catholiques et les protestants former les gens sur la loi électorale, former les gens sur la surveillance électorale. Donc olingi ke nyonso ezala toujours borné sur catholique na église Pas catholique. borné, il faut bozwa bato baza na expérience ya kosala, basalaka makambo wana. Et si volonté physiquement ezomonana ke volonté ya kokende eza te? Neti quoi? Volonté okende te na ndenge? Bapesi bino bajour, bapesi 3 jours, bapesi 2 jours, bapesi bajour, bapesi bajour, mais jamais tomona église catholique na les six autres confessions religieuses na ECC kosangana esika moko. Apparemment volonté eza te. Mais ngai nayebi so balobi na bango. Dodo alobi samedi, un samedi ke kaka PV moko nde batika ya non conciliation, n'est-ce pas? Bapesi bango délai. Otembe abi nazoconvoquer réunion lundi. Ye moko abengi bato na ye, ake na sime, azoyebisa église catholique balanda ye. Vous trouvez ça normal? Qui refuse? Ngai kutu, mpo na ngai, si je dois réagir, nazalaka moto ya ECC ou bien ya nini na kati na ngai sawanka. Ok, merci. Comme vous avez déjà fait votre choix, biso toza inutile, nous nous retirons, c'est tout. Qui se retire, qui se retire. Mais baza bato ya Nzambe, bakoki mpe. Non, il faut se retirer. Non, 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 omoni makambo mosusu tolobaka ngo te. Non, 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 tolobaka makambo soki na Congo, na Congo nde mabe na bino. Moto ye moko akoki kos'évaluer te, amipesaki nakoki awa te. Mama Dodo Kamba, na ville ya Kinshasa, église na ye eza wapi? Ana quel impact? Mais na mboka na okokende mosu, leta aza te, moto afutaka bato kuna, c'est l'église catholique avec bacaritas, banani, baprotestant, bamissioni baza partout. Totalaka mpe force te. Lelo bayebisaka na ONU que tous les états sont égaux. Non, yoki os'évalue nde mona États-Unis, nde mona Russie. Rapport de force. Mais oui, mais ça c'est évident. Et il faut s'imposer. Il faut bloquer. Non, non, pas bloquer, parce que lelo toke tozonga epai. Les catholiques, les protestants, quand vous attendez, vous écoutez leurs prêtres parler, leurs pasteurs parler, vous sentez qu'il y a de la formation, vous sentez la fluidité. Dans ces églises-là, ce n'est pas un gourou qui décide. Église wana eza lelo, biso Monsengwo akufi, l'église econtinue normal, non? L'éternel cardinal ya catholique, il est mort, makambo ya succession, makambo nini. Déjà na era bandi obele, batieli coadjuteur, basali na ye une année, acomprendre makambo, aremplacer calmement. Quand même, nous avons des modèles oyo ba des exemples tokomona ke il y a au moins du sérieux de ce côté là. Tokopesa bango nini? Mais yebisanga soki na église neti ya Dodo, oke ya Mukuna, oke na église, okomona nulle part une organisation citoyenne ezo former bato ata na ndenge ya l'État. Ezalaka te, babimaka brou ere élection, babenimeni mike na bango, balimwe baye lisusu. Ça fait pas sérieux. Mais depuis ba année eleki, tomona toujours catholique kotelemela makambo. Est ce que bazala toujours na raison? Parce oui, bazalaka na raison mpo baélection ezala mabe. Bazala na raison. Mais jusque là, bapesa biso mpe solution te. Nini faut tosala mpo bapesaka solution? Boyokaka bango te. Catholique aboya mwana ne moko te, mwana ne moko Malumalu. Catholique aboyaka ye par deux fois, alinga ye te. Malumalu azonga deux fois, catholique aboya ye, mwana ne moko. Mais biloko ye bimi na ndenge na yo, na nzela na biso te, déjà désobéir, tu ne fais pas sérieux. Aboyaka mwana na ye avec des déclarations, c'était normal. Ça veut dire botika mpe bato basala. Mpo lelo so oyebisi yo quelqu'un atangi na banini catholique, vous sentez quelque chose. Eza bato basi basala yango et puis baza na lobbying makasi. Lelo un catholique peut bouger les choses, les catholiques peuvent bouger les choses. Lelo baobenga chef de l'État au secours, bazolinga baki otala, baki omona chef de l'État. Est ce que eza solution mpona oluka ya consensus? Bon, bapesi nano matière nini basoka na chef te, mais chef aza bagarant ya bainstitution. Bobosana te, bamonaka mpe chef, bien ezaka trop médiatisé te, avant aboya makambo ya Malonda. Ça on vous dit pas, bozoloba kaka mpo ya tour oyo. Bamonaka mpe ye pour lui dire que nini ya Malonda ezalaki normal te. Ça, vous n'êtes pas reconnaissant pour les reconnaître. Bamonaka mpe, baexplikaka eke papa, na ndenge makambo esalemi eza normal te. Ayokaka bango, aboyaka ya Malonda. Bakomona ye soki aboyi koyamba bango. Baboya su ya Kadima et puis on reprend tout à zéro. Autant mieux, hein, reprendre même 10 fois, tout ça, les bons choix, tout mais ça. 10 fois wana? Non, non. 2023 eleki. Mais tout ça, élection le Kaka bino mo bapolitique botelema non élection, pas de glissement. Mais nayebisaka kaka na awa na plateau na yo ke glissement na boti kokosela yango baconfession religieuse. Félix aprêtaka serment le 24 janvier 2019, n'est-ce pas? Yebisaka na budget wana ya 2019, babombani mpo na élection. Na 2020, babombani mpo na élection na budget. Na 2021 oyo, babombani mpo na budget, mpo na élection. Et maintenant kaka bobwaki yango basango na baprotestant ke bango nde bazobloquer situation. C'est faux, c'est pas honnête, parce que ya basisi élection nyonso ya basénateur esili na bagouverneur. Nanga asala conférence de presse, alobaka ke soki ti décembre tosali baélection mosusu locale te, toperdre déjà une année. Soki so tokoni basi balobaka ngo na 2019, les autorités n'ont rien fait. Sikoyo bambango na baconfession religieuse poani. Là, je prends la défense e ya badodo e ya banani nyonso. Ça, kobwakela bango te. Ils ne sont pour rien. Ils ne sont baza na problème. Oui, ils ne sont pour rien. Bokosela bango te, bokosela bango te. Bango babloquer eloko nini? Babloquer rien. Mais baza quand même na kati. So bango baponaki mbala moko, makambo eke mbala moko, enge eza plus simple. Alors soki ezalaki bongo, efale batikaka nsima Malonda te, parce que bavotaka bien na temps na 2020. Tokoba émission na biso moko na lelo na toza na monsieur Joseph Ngoto, moko ya bafédéral ya MLC. Mwana mboka, oza na kati ya Union sacrée. Bino baye bolongwaki nanga vet, bolobaki bolongwa Lamuka te, mais koma DL apparemment, wenge de gauche à droite. Mais bozali lelo oyo na l'actuel président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Olandaki interview oyo Moïse Katumbi, président Ensemble pour la République, apesaki na bandeko na biso baconfrère ya Jeune Afrique, kolobaka soki loi ya Noël Tshiani eza examine kaka, ye akoclaquer porte ya Union sacrée. Ntango oyokaki yango, bino bato bokotaki elongo, esalaki bino lolenge nini? Mais faut toyebaka ke topona démocratie, topona démocratie, liberté d'expression eza garantie. C'est mieux kozalaka na moto alobaka, abombaka makambo te, po yeba position na ye ke bato babombaka. Moi, je félicite Moïse, abombi te, aexprime eloko eza na ye. C'est ce qu'il nous faut. Et puis lobi so na Union sacrée, c'est difficile olobake moto oyo atrahir, alobi mabe, parce que toza na charte te, toza na nini, règlement moko te oyo biso nyonso telema na se nango. Nyonso osala ndenge alingi. Mais toza ndenge wana non. Pour le moment, okondamner Moïse na ndenge nini? Sur quelle base? Sur quel article? Sur quelle convention okoyebisa Moïse ke awa okosi, awa olobi mabe, awa obungi rumba nde tobana Kisasa? Non, tozotambola ndenge wana. Ye amoni ke aza menacé, c'est son avenir politique na bato baza ebele nsima na ye. Bobosala te, mama, bino na presse bokobaka biso ke non, mais pourquoi la loi edi? Biso bapoliticien tozalaka mieux informé. Il est bien informé, ayebi ke peut-être loi wana ezovise nde ye. Mais il n'est pas la seule personne, la seule personne akoki koreprésenter Ensemble pour la République quand même. Nini? Aza ye moko te akoki représenter Ensemble pour la Mais République. pourquoi pas? Pour le moment, bolingi ye moko areprésente te. Ye amoni ke ye nde président na bango pour le moment, aza no capable. Bozela moko akotika, moto mosusu aya. Olika moko atika yango na organisation na bango. Pour le moment, azomona ke ye nde azo incarne yango bien, mais laissez, il doit se défendre. So bosala loi moko, amoni ke akozala exclu, mais comment il doit réagir? Et puis mwana politique, so moto apesi position ndenge wana, seke aza sûr na force na ye. Yo kasi eloko oyo Moïse alobi wana, mutu lokola ya parti moko aza na ba deux députés, trois députés, akoloba yango mpe so alobi, ebangisa nani? Quand Moïse dit, c'est qu'il est sûr de ses forces. Il a 86 députés, c'est que ça peut basculer. Soki alongoli badéputé na ye, asala alliance na ancien FCC, ils peuvent basculer. Alobi pamba te, il faut le prendre au sérieux. Asa politicien, il doit faire pression. Faut ozala na cadre bamenace. Maman, la politique, personne ne veut être enterré. Wana bangi baenterré vivant. Ata yo awa vivant, kolinga te. Bakundoka kolinga te. C'est normal. Pour moi, je trouve normal que Moïse a réagi ndenge wana. Namoni ata mabe moko wana te. C'est à nous de prendre au sérieux ce qu'il a dit. Toza na moninga. Bosala projet de loi moko boye. Faut normalement le projet wana sikoyo ndenge ezali, ndenge to wana union sacrée. Eloko nyonso olongoma na assemblée, il faut tosala nano. Tofanda biso tout po eza avenir na biso tout. Tala, tongi tomema eloko boye. Ah, ngai namoni objection. Bobongisi nano entre bino kuna, bo se mettre d'accord nde bomemi. Mais tomonaki avant même loi wana ebima, kofinga, Tiani akomaki kofinga Moïse, aza na niveau na ye te, bato kofingana. Ça veut dire quoi? Soki réellement aza na badéputé na Assemblée nationale, baboya loi yango. C'était alobi. Mais d'abord Pourquoi kobanga te? Na ndenge ya lingomba, d'abord eza kaka mabe ke bokende na eloko wana avant bosolola yango nano entre bino. Epesi déjà mabe, ocomprendre? Epesi mabe makasi. Toyei kosolola, fali tosolola yango na moni. Kabila mpe tobanda kokoboya ye, mais azalaki na mwa discipline wana na eloko na ye. Avant eya, babandaka kosolola yango nano avant, ocomprendre? Basololi makambo boye nde après baye nango, omonaki eleki bien. Mais bino botiki Moïse, botiki boye, ale bokei nango mbala moko. Ye aye kokutana kaka na makambo ndenge wana, asala nini? Il faut réagir. Tokóma na émission Kindoki Politique ya mokolo ya lelo. Tokolobela aspect ya diplomatie ya mboka na biso. Toyebi ke président de la République azwaki vice présidence ya SADC, kasi toperdaki poste ya secrétariat exécutif mpona nyonso oyo ezolobama ke ba propagande esalamaki mpenza bien te. RDC ememaki vraiment professeur Faustin makasi makasi mpenza te. Il y a aussi autre point ya pollution ya rivière Kasai. RDC réagir mpenza te malgré que baexpert bakiti sur terrain. Il paraîtrait que rivière wana mpe ebebi parce que eza na mine moko ya diamant na ngambo ya Angola nde ebebisi yango. Problème ya poids ya RDC sur le plan diplomatique ya mboka na biso, yo ozotanga yango lelenge kani? Ocomprendre yango yo moko ke mboka ezokende mabe. Obi makambo ya SADC awa, président bakomisi vice président et puis toperdre na nini. Il y a deux nini ya retenir wana. Poste ya vice président wana eza naturel, eza vote te. Basalaka boye: soki yo nde okokitana, okozwa présidence na nini ezoya. Na année prochaine. Batiaka yo vice président, okɔta na kati ya nini. Après, eza nango makambo ya vote te. Élection te, ouais. Mais place oyo eza mabe, eza place ya élection. To échoué sur 13 chefs de l'État votant. Moto nyonso avote kaka na un seul chef de l'État, c'est vrai ya biso. Tous les 12 là bavote ete, mais c'était quand même grave, très grave. Eza camouflé moko terrible. Professeur Faustin nga nayebi ye. C'est un message qu'on nous envoie que politique nyonso biso tosala ya Congo, au président biso asala, baza na bango d'accord te. Alors aza président ya Union africaine. Ça veut dire ça, politique bango, c'est pas beaucoup na balongolaka moto te. Ti osesa mandat na osala mabe, osala balongolo te, mais baza d'accord te. Yango bazopesa basignal wana. Toperdre devant Gabon na bamakambo ebelebele. Tozoperdre kaka makambo nyonso ya élection, tozoperdre kaka. Eza malamu te. Bon, Angola, oyebi makambo ya mai, mais nazo sentir pression te. Bakomi kuna, tozobondela tous nyonso. Makambo ya force politique na monde eza épreuve de force. Congo aza susu na force te. Rwanda tozobondela ye, Uganda tozobondela ye, donc tozokende. Mais nakoyoka koloba eza mikolo oyo nyonso, depuis que président de la République akoti, apparemment diplomatie efungwami na bamboka mosusu. Comment ozomona yango na sens mosusu? Mais moko lobi awa, tosali vote sur 13 chefs de l'État, tozwi kaka na moko ya biso moko avotaki 12. Diplomatie yango efungwami wapi? Au contraire, nazoyoka na ndenge ya ça doit vérifier que erreur monene asali ya koloba, ya kos'affirmer tout oyo ke Congo ekomi nango ami, plus aponi na ye Israël. Yango nde mpe bapays mosusu wana ezosanctionne biso. Nous avons beaucoup de pays musulmans, de ba apport ya bapays musulmans na Afrique, na bamboka wana ebele eza mingi ya Israël, n'est-ce pas? Bamoni ke nani agir, Félix azwi option mabe. Vous voyez, ngai nazolanda bafolklore te. Président azokende, bazoya mpe bazoya, mais les résultats nde nazolinga. Les résultats eza lelo ke tozoperdre partout ya vote où Congo azoconcourir, azoperdre. Résultat, tomonaki baexpert ya Amérique baye kosunga FARDC, eza moko barésultat. Bazalaka mpe na Somalie te. Soki baye nde esali nini? Bazalaka mpe na Somalie, basoda américain. Batroupe kenyane mpe bayaki. Ozomona yango normal dans une population de 80 millions de personnes, bato tobenga basoda libanda? Nous, on peut faire une armée à 600 000 personnes, non? Si on les équipe bien, tona posa bato wana te. Nous, on ne doit pas recourir à ces gens. Yo, armée rwandaise, il y a combien de personnes? Armée rwandaise, il y en a combien? Mais comment bamata Rwanda, Kenya mo aza combien de personnes comme armée? Moi, j'étais surpris koyeba ke mboko kwa Côte d'Ivoire azaka na 9000 soldats, armée ne mobimba Côte d'Ivoire. J'ai parie que Kenya wana so akozala pena ba 25 000, mais nous, on peut avoir 500 000. Tokoza puissance monene awa na Afrique ya armée lokola Banigeria. Si on le veut, on peut. Donc armée na biso moko, branche moko, tokoke mpe tokoti bamboka ebele ya Barwanda mpe tozwi yango. Si vous avez 600 000, vous engagez 50 000 na bataille wana, bango baa na armée soki ya 20 000 personnes, so 30 000 personnes, vous pouvez les battre. Mais tona bacalcul wana motu te, ta bacalcul wana te. Ekomi tobengaka Kenya. Kenya aya era Mobutu mpenza. Kenya, armée Kenya eya na Congo. Si Congo qui partait se battre en Égypte, Kotiama poids. Biso tonokende bamboka wana, on formait les Togolais ici. Idriss Déby, est-ce que azala na kota koli? Idriss Déby formé chez nous na kota koli. Basoda tchadien ebele, basoda bamboka ebele ebele, Togolais bana, nous, on les formait. Maintenant Rwanda on formé biso, Angola, Congo Brazzaville a formé biso. Dites-moi, tozongi, toreculer, très grave, très grave. Ngai naosepela te o armée kenyane eyebani. Non, biso so tolingi toconstitue armée même ya 500 000 hommes, tosala yango awa. Eh, mama, tosala Et l'Amérique aussi atindi bato na ye, baexpert na ye mpona kosunga biso. Nano badéfinir, na badéfinir biso clair te nini ya baaméricain baye wana. Nazobanga bango bazoya même temps, baafghan oyo babenganaki bango baokita na nini na Uganda, ndimi bango. Il faut tofouiner un peu clair. Nazoyeba eloko nini bango basala mboka na biso te. Moi, je suis pas pour. Kotelemela terrorisme, osala yango. Terme terrorisme, mais tokosisa même makambo ya bamboka na biso mpe ya Est wana, mpona devancer un peu makambo yango ya baterroriste ya ozoloba na mboka wana ya banini. Finalement, Congo, est ce que mboka ezala so ya biso? Mboka eza ya biso, mboka ekomi. Mais non, so na bibo, mama, nakota makambo spirituel. Comment ça? Cela veut dire que zamba na biso, yo monguna oyo ozala maîtrise ya zamba na nga koleka nga, obomaka nga, okatangaki ngai, amonaka te. Awa na Afrique, zamba ya biso, ata na bafilm ya Nigeria ndenge omonaka wana, moto akoti kaka, babungisi ye na zamba. Biso tokozala bokoko wana susu te. Kenda wapi? Moi, je suis du Nord Ubangi. Nani ba bandeko na ngai ya Sud Ubangi kuna, yo kota na zamba na bango ndenge wana. Tala bato na ngai, bandeko na ngai ya Maniema, hein? Bandeko na ngai bamboke, okotaka na zamba na ye, bandi korégner. Ah, Yo okomona makambo na yo, okobima na zamba wana te. Okomona, okomona. Biso vraiment bato bakota na zamba yango kuna na est, bazoboma bande bafanda. Mais armée congolaise décriaki une façon ya collaboration na population de coin. De, il s'est fait que bango nyonso ba rebelle na population baza mingi mingi basungamaka na ba population ya ngambo wana. Bon, soki eza ndenge wana, baconsidérer ba population comme ba ennemi. C'est tout. À un moment, il faut vraiment frapper. Soki bango basalaka bongo, aza ennemi alingi mboka te, il faut le frapper aussi. Kokanga bango à défaut tuer. Po botia kimia. Poutine a fait ça na Tchétchénie, maman. Ezalaka Tchétchénie, Tchétchénie. Poutine aya encercler Tchétchénie. Après ça, un mois. Oyo ayebi ke aza nde na problème na armée, tala complice ta bima. Bato babe babimaki, babimaki, bazo recevoir bango. Après un mois et une minute, abanda progression à pied. Mètre par mètre, à récupérer bakonzi yango. Esila nye, Tchétchénie ezonga ville normale, mboka normale. Oka soit ata rebelle moko te. Là, oyo babenga yango nettoyer. De votre côté, au moins, état de siège, ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Ça ne marche pas parce que les tueries continuent. On ne comprend rien. Nga soki ya kosala pasi. Moi calme eza te. Non, eloko esalaka ngai pasi eza ntango oyo tobotoli village tel, tokangi bamission. Mama, non, namona char te. Justement, ba Bien-aimé. neutraliser tel tel. Non, mama, yo toya de Kinshasa. Obengani moto na Bandalungwa, akimi akomi na Lingwala. Oye na Lingwala, obotoli ye, ye wana ake na Bumbu. Ezoka ba jeu moko ya lipa te, bakendaka wapi? Osoka ADF azongi na Uganda. Hein? Mais maintenant, qu'est-ce qu'on fait? Quand territoire national azobaluka wana, on fait quoi? On fait quoi? Babi ADF azali rebelle ougandais. Mais il faut azonga na Uganda, non? On devait voir maintenant que non, ADF ye wana Uganda akomo réclamer que bato bazokotela nga mingi. Toyoki bongo, non, toyoka te. Mais ils font quoi? Tobosana te que chef de l'État, premier ministre na équipe mobimba bakitaki na terrain mpona koévaluer mpe makambo ezoleka kuna na est ya République. Apparemment, selon badire, kimia vraiment ezokota petit à petit. Bon, tozozela yango, c'est le souhait de nous tous, c'est parce que côté wana richesse eza makasi, ezomanke na budget na biso. Réellement, il faut kimia ekota. Soki kimia ekoti, il y a du pétrole là-bas comme pas possible. Il y a beaucoup qui soki ba kimia ekoti, baexploite yango, mboka ekokende. Mais basala yango, bazwa décision moko une fois pour toutes. Basalaka jeune na rebelle te. Rebelle, soit ye akoboma yo, soit yo mate ye, oneutraliser ye. Mais depuis baépoque toyoki kolobaka lelo, ça va quand même, parce que guerre esali plus de 20 ans. Lelo oyo na état de siège, mwa barésultat ya mike mike wana Nalandaki na KNB information na bino ke babomaki 5 personnes, babomi bato, baégorgement ezocontinue na pa na bino awa. Nalandi information, bazocontinue koboma. Alors tosali, tokomi na janso na 3 4 mois ya état de siège pour des gens qui n'ont que des kalachnikov, qui n'ont que des machettes. Bozokoka komate bango te. Vous avez des hélicos, l'État peut utiliser tous les moyens. C'est ça qui me rend fou, na comprenaka te. Vous avez des chars, vous avez tout, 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 tout. Bato babundaka kaka na ba AK, mais allez à pied, mètre par mètre, neutralisez les. Qu'est-ce que vous voulez? Wana mona kaka basoda na biso, tozopeta bango, bafandi awa, masasi kokokoko na mosika kaka bopa, esi baneutraliser. Ça, c'est quelle guerre, ça? Tokoba na émission Kindoki Politique, tokomi kociter petit à petit gérance ya ville province ya Kinshasa après déclaration ya caucus ya badéputé ya badéputé nationaux ya mboka na biso oyo bazalaki conduite na premier vice-président Assemblée nationale, monsieur Jean-Marc Kabund. Moko lisusu ya basénateur, sénatrice Francine Mou, atalisi loba koloba ke ville ya Kinshasa ezali lisusu vivable te, parce que ba makambo ebele eza na kati, ba embouteillage, salité de part et d'autre, et puis nyonso wana ezosala ke ville ya Kinshasa ezali gouverné te. Makanisi na yo mpona yango eza nini? Mais bandi lelo te. Bongo na Kimbuta ezali gouverné, ezali mpe gouverné te. C'est parce que nous ne voulons pas. Moi, yango tobaki biso, baloba bacatholique, boluka bosalisa baélection moko mpe crédible, baponaka mpe motu oyo abongami. Omoni, soki boponi mutu oyo, botie mutu oyo bato balingi, c'est spirituel, bénédiction eza sur ye. Mais quelqu'un qui sait qui afandi wana mpona kanyaka, il fait tout azwa mbongo na ye. Des gouverneurs sont élus na baassemblée provinciaux. Mais eloko nini elekaka kuna? Ya que des menaces. Toyebi na baprovince neti biso na 2006, MS alataki ville ndenge nini. On a intimidé par exemple banani, ba chef coutumier, les quatre qu'on allait coopter, que soki bomeki konini te, tokocoopter bino te. Tout ça, c'était des forces. Nani, général Kalume, babiloko mo esalemaka wana, bamenace, babiloko ya ndenge wana. Mama Francine Muyumba alobi, c'est vrai, mais ere akimbuta. Moi par contre, nakoki surprendre bato avec Gentiny, omona nga so baimmondices te ya saleté, naomona te. Je dis pas que eza Donc Kinshasa, ça va? Naomona baminda ezopela na nzela neti na commune ya Bandal. Naomona mpena minda partout, nazomona ke baavance côté wana. Peut-être ezali bon embouteillage eza pere tosalaki ya kotonga plus nano basaut de mouton, alors qu'il fallait kofungola-fungola banzela transversale ya kati. Elingaki esala neti moto na partie ya premier, deuxième porte ya Fikine, nzela bakokata wana ti moto aye aye Mbinza, asaleka par Victoire. Nzela ezali, akati Kikwit wana titititi, akati, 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 akati Babumbu, banini banini, Bamakala, Babumbu, ti aye Mbinza ma campagne. Il peut pouvait faire banzela ndenge wana ebele. Okondima moto aza na Kaluka, aza na mutuka, azomona Selembao à 50 mètres, mais po aya wana efo aleka Kitambo, akati Bandal. Est ce que eza normal? Mais tout ça, Kabila aussi était au pouvoir, non? Nde Mulumba azoloba, azalaki wana, basalaki nini avec Kimbuta? Qu'est-ce qu'ils ont fait? C'est vrai, je ne justifie pas ce que fait Gentiny eza, mais ebandaki mabe kala. Cette ville n'est pas gouvernée depuis pas aujourd'hui. Faut toyokana. Mpo na ngai, nalingaka bazongisa tout na bacommune. Chaque commune ezala na service ya voirie na ye. Ezala na bavoirie nini ne ya ba nini, vraiment ke bourgmestre ayebi ke aza na tracteur na ye, eleka, aza yango ata misato, nzela bebebi ya ye nini ya caniveau. So asalaka eloko wana, c'est fini, non? Pourquoi qu'il faut gouverneur comme na ville qui n'est pas gouverneur, l'état atalaka dossier, atindaka? Non. Mais apparemment ville mpe eza na mbongo te ndenge ezolobama. Bon, mbongo ezali oyo emonanaka, mbongo mpe ezali oyo eyaka. Ville ya Kinshasa ekozanga kokɔta niongo te, leta ekozanga niongo te. Na minute to na 24 communes, pour mettre ba batracteur na chaque commune oyo ya kobongisa banzela, ata 5 5 5 par commune, ça fait combien? Ça fait soki 100, non? So 100 et quelque cas. Mbongo ya biso, l'état congolais akonégocie yango te. Etontondi na poto te, eye nango awa mpo na chaque commune eza service eza ya commune na monene na gouverneur. Bon, totala nzela bwa ya bwa fungoli ezolia, esalaka chaque semaine, au moins ekozala calme. Il faut décentraliser pouvoir ekita ntina se. Il faut gouverneur ya Ngiringiri aye tali anonga nzela oyo, oyo aye afandi kwa batondi tondi boye pa azoregle eloko te. Mais non, il faut ezala ye alekaka kaka kontrolaka. Qu'est-ce qui te manque? Peut-être wakoza problème ya bacarburant, apesaka bango carburant mwa ndambo, basalaka mosala bango au quotidien. Au moins na ville mpo ekoma propre, déjà question ya seconde. Ezalaki makanisi ya mwana mboka Joseph Ngoto na gouverneur ya ville ya Kinshasa, Gentiny Ngobila Mbaka. Awa tozochite, tokomi vraiment vraiment na suka ya émission na biso ya mokolo na lelo, lutte contre corruption mpe badétournement ya bafonds ya badeniers publics na mboka na biso. Soki faut tosala bilan depuis mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi aza na pouvoir lelo, tokoki koloba que ça va na côté wana? Ça va te, mpona kaka slogan nde mingi. Me amona mbongo yango mpe ezongi na gouvernement te, ezongi na leta te, bazoloba. Kotelemela ezosalema de part et d'autre. Te, kotelemela ekoki te. Aza na mposa kotelemela te. Naza nde na mposa moto azwaki eloko ya leta azongisa. Nde ngai nazozela, ngai nazozela. Toyebi kaka nani moyibi. Mama Mesengoto ayibaki biso 7 millions, c'est pas normal. So azongisi, baolekisa na TVP te? Obligé bo mpo ozokanga moto moyibi, olekisi bongo mpo ozongisa boloba na biso te. Est-ce que osala na biso te? Seki yo nde olia yango, fo yebisa biso eza mbongo na biso te. Azwaki 7 millions, azongisi, atongaki ndako. Beti botala ndako azwaki yango, tobotoli, botala boto boto, toteka yango mpe ekoma ya leta, mbongo ekota ya leta. C'est ça. Yo ozoganga kaka bato bayibaki, ils ont fait ça, ils ont fait. Kamerhe babi ale so basek bamillion ye wana, mwasi aza mpe atambwaka bien. Babotoli mpe nanu eloko te, malgré jugement ake na appel, bato yango nyonso kaka ndenge wana bokoganga, et puis esili esili. Namona ye président ye moko mpe alobaki na Goma kuna ke justice mpe malamu ntango mpe kosoupçonne. Donc ekomi na yango mpe occasion ya bajuge bazwaka mpe mwa eloko. Que jour na bato bazokanisaka eza justice vraiment ezosélectionne? Apparemment, apparemment ezopesa ndenge wana, apparemment, mais nakoki koconfirme te. Peut-être baza na badossier mpe ya bato ya sika te. Moi, je leur fais nini, nakoloba ndenge wana te, mais apparemment ezopesa ndenge wana. Omoni neti bato mosusu, omoni bato mosusu, neti bato bamatata, il a quand même été premier ministre ya mboka oyo, atiki bilembo ebele. Il y a une certaine façon mpe ya kotraite bato, Koke kokɔta ti kobuka na bachambre na ye banini, et c'est pas bon. Instauration état de droit. Ah, état de droit, parlons-en un peu. État de droit, mama, eza kaka judiciaire te. Bazodistraire no meme na makambo moko boye, bozokende kuna. État de droit eza nini? Oza na contrat na SNEL, oza na contrat na Régie des eaux, oza na makambo ebele bakomi na constitution te. Ado aza kosuivre mibeko. Tala de premier article ti, je crois, ba 47e article, bazolobelaka badroit ya bacitoyen, n'est-ce pas? Il faut ozala na courant na mai, l'état apesaka yo. État de droit. État de droit, est ce que apesaka yango? Il faut lia bien, l'état apesaka yo. Il faut logement décent, l'état apesaka yo. Il faut ozala bien transporté, est ce que l'état apesaka yo? Il faut salaire ya bien, est ce que l'état apesaka yango? Il faut na hôpital okuta bakisi, mais okosomba eau distillée, osombi seringue, osombi tout, olala na mbeto eza te, olala ebende wana ndako mpe pamno nde batie. C'est tout ça, ça fait partie. Otangi kaka badroit, badevoir ya citoyen, otangi te? Mais citoyen afutaka impôt na ye te. Bino chaîne bofutaka, bofutaka non? L'état afutaka, citoyen afutaka baimpôt na ye, baimpôt direct na indirect. E tosombaka bango basucré, tosalaka makambo ebele ebele, l'état azwaka mwa ndambo na kati te. Nous faisons notre devoir ebele, mais ye mpe état de droit, ça veut dire biso nyonso, nous, on a nos devoirs qu'on doit appliquer. Lui a des droits, des devoirs na ye mpe. L'état, biso, nous avons des droits qui doit. Ezaka te so akangi moto, c'est l'état de, non, non, l'état de droit, yokoza chômeur kaka boye te, baopesa mosala te, non. État de droit, baotika indien azosouffrir, yo baoloba eloko te. État de droit, ozosala courant eyaka na une heure, eke na 4 heures. État de droit, mai ekuta ekoma rare, badénaturer état de droit te kaka ke mpo na justice. Justice, ce n'est qu'une partie. État de droit, neti oyo nani cardinal alobaka na nini ya Mosengo, ekomi yaki ngambo ke répartition ya richesse ya mboka efo esalema bien. On peut pas comprendre que boke koluka projet ya bongisa banzela nyonso kaka na Kasai. Bomonaki yango naki nani Bilomba akendaki na Egypte kosala mpona banzela nyonso batiaka Kasai, soki huit projet. Ce que les autres baza na droit te ya kozala mpe na nzela. Quand les gens vont dire ça, Basalisali mpe déjà. Basali wapi? Ngai na Équateur, na mboka na ngai, nayebi mokoni goudron eleka te depuis Kabila. Nasala mpo mutu asala nini, nayebi te. Chez moi là, même pas 2 mètres ya macadam namona yango te, ezalaka. Petit à petit, apparemment. Petit à petit, yango ebanda quand? Ebanda quand? Kokita ya babillet d'avion eza mpe état de droit. Oui, nyonso wana naboyi te, mais billet d'avion d'abord, avion yango eza combien na mboka? Et puis combien de gens voyagent? Ya un impact te. J'étais surpris ya komona ke na Congo, 680 millions bato amataka avion par an, na Congo bazalaka 400 000. C'est honteux. Kasi ndenge ekiti epermettre mpe bamosusu baya babandoma te. Tozela ebanda osalema impact yango. C'est une bonne chose. Okoka bandi wana na billet avion, baavion ye ebele, kozala bien. So baavion eza ebele, baéchange eza ebele, c'est une très bonne chose. Mais état de droit nde problème na ngai eza. Nakota badétail mingi te. Batika kotia nga na niveau ya justice, ya judiciaire, non. C'est d'abord, en premier lieu, selon moi, les droits fondamentaux ya citoyen. Le peuple d'abord. Eh, le peuple, non, le citoyen, même étranger qui vit chez nous. Soki soki policier akangi yo na constitution, article 18, il faut son mama Naomi, nakangi yo mpona boye boye, atangeli yo Sur place avant bokende, infraction osali. Ezalaka état de droit esali bino ake bapesa bino bamasque ya pamba. Bapesi. Donc bati kokosa biso ke état de droit eza kaka so bakangi lelo politicien moko basambisi ye. Voici vive l'état de droit. Lokuta. Tokomi suka émission Kindoki politique ya lelo. Batéléspectateur na biso, tozalaki na monsieur Joseph Ngoto. Bato ebele bazoloba monsieur Joseph Ngoto aza na kati ya Union sacrée, mais aza na impatient vers l'opposition. Apparemment boza un pied dehors, un pied dedans, boza vraiment sûr sûr te, bozo accompagner vision te. Non, omoni, bato faut accompagne yango, peut-être bacomprendre mpe Moïse te. Biso MLC, comme Moïse, tozalaka balibéraux, parti libéral. Sans position. Non, toza na position. Ça veut dire nous ne cachons pas. Mposo moto abombela makambo eza mabe. Nde na makambo état de droit ya bakisi na bahôpitaux, banini awa, so batielo bakisi na bahôpital, esalisanga na bandeko na nga te. Nous disons pour que qu'il change. Même nos propres ministres, ministre ya santé aza ya biso te, MLC, mais on peut les sanctionner. Batie wana te mpo na ye azwa bambongo, eza mpo population azala bien. Comment mona bolingi tosalaka bo na Mobutu, kokosaka Mobutu, kokosaka bakonzi? Ngai naza kuna te, nazopesa opinion na ye awa, eza position ya MLC te. Mais naza quand même citoyen congolais d'abord. Nazwa makambo ya mboka, kokumisaka bakonzi. Bakonzi mpe omonaka na baprésident baza basali ya l'État. C'est ce que les gens doivent comprendre. Mpo namonaka bato ezoko oza contre Félix, ozolinga Félix te. Te, Félix aza mosali ya l'État, bourgmestre aza mosali ya l'État. Bafutaka Félix, bafutaka bourgmestre, tozosalela kaka Congo. Ocomprendre? C'est ce que nous devons comprendre, que Congo ezalaka bien baprésident te. Mais quand même bosentir mpe volonté moko boye na ngambo ya président Félix. Mais oui, bato ya volonté baza ebele, mama. Ngai nalingi makambo wana te. Ngai nalingi to dépasser volonté. Oh. Ngai nalingi résultat. Volonté, bato ya volonté baza ebele, bazalaka na bango. Tolingi résultat, c'est ce que nous voulons. Nous voulons les résultats. Mais le mal peut apparemment est profond. Résultat du coup, c'est un peu compliqué. Non, il y a des pays où il y a mal peut-être les biso, ba redresser sans crier. Ouattara kuta Côte d'Ivoire ndeni. A crier a relever ngo. Mais yo kofanda kaka le mal babebisaki ya 18 ans, mais yo sani. Oye parce que si tu estimaki que bato na 18 ans basalaki mabe. Nde yo oye pour améliorer, mais ne crie pas. Travaille. Travaille, oui, travaille. Comme ça les gens vont voir. Pourquoi crier? Pourquoi tu es là? Président nous a justifié que 18 ans basalaki mabe, maintenant démontre que basalaki mabe. Démontrer, on les a démontré dans 2 ans et ils ont par rapport à 18 C'est possible, dans makambo mosusu. C'est possible. C'est possible. 2 ans okosala. Nde nazoka sikoyo makambo mosusu ya bambongo ya baréserve. Oyebi ke bato na Congo bakotisaka na biso devis ya ampoule. Ampoule oyo kaka akotisi letango na 20 na 20 dollars. Bato bando détourner biso wana. Mais soki ayo oyo okangi yango, olobi non, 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 ampoule ezalaka 14 000 francs, donc na 20 dollars bando tia, on peut acheter 3, hein. Osali mpenza gestion baminde ekoma partout. C'est pas question yani bamona kaka mpo lelo tondisa nani bakisi na bahôpitaux neti baseringue. Leta tiaka baseringue, baodistille babiloko wana, basérum. Il faut quoi? Ezali mbela opesi liloba no asuka na nyonso tolobi awa. Population congolaise akanga nini soki faut résumer? Population congolaise, il faut azala na conscience ke mboka eza ya ye. Aya mboka mosusu te, ezaka mboka oyo. Il faut alinga mboka oyo et puis azala très attentif na makambo ya politicien basalaka, mpo bango nde bazomema vie na ye. Vie na yo okopesa n'importe qui te, azwa mbili atia yo, asouffrir yo. Mpo surveillaka biso bien, tozokende boye, bozongisa biso na nzela. Botika koyembela biso énergie obobisaka koyemba, bosala mosala. Botinda biso, topesa bino nde misala bosala. Koyembelaka biso kobunda pamba, ozoki osali boye, non. Mboka ezokende mabe, surtout makambo ya CENI oyo ezokende mabe. Bozala vigilant, bolinga mboka na bino. Soki moto nyonso abi à partir na nga place nazali na kochange Congo, Siko biso nyonso na 80 millions, moto moto abia ochange Congo, chacun de sa façon. Oyo akoboya saleté, oyo akoboya boye, akofuta mwa banini na ye normal, et puis azo exiger baappliquer yango mpe malamu, basalela yango malamu, mboka ekochange. Eza question ya bambula ebele te. Namoni image oyo na Facebook moko, baaffiche wana Dubai ya 1970 na ville ya Kinshasa ya 1970, batie baye kotia sikoyo ya sikoyo. Pourtant baza bato. Tokende na Dubai, kuna balakisa biso ndenge ezalaka ya 20, ya 30 ans, bachameau banini, y avait rien. Mais tala baninga ndenge baraisonne, basali mboka. Mais pourquoi pas nous? Ezalaki liloba suka ya mwana mboka. Et puis bato batika bombe. Ah, voilà, voilà. Bajeune, pardon, l'État, Assemblée nationale, bakota mbangu, batia mpenza na infraction pénale ya 20 ans tout celui bakokuta ye kaka masimbi aza na bombe. Babimisa mpenza loi moko rapide, basala yango ata na 2 jours, ata ya 4 articles, 5 articles: tout celui qui va détenir drogue wana. Na bato batekaka mpe. Nte nalobi kodétenir ka bakuti yo na yango. So bakuti yo na yango, tia 10 ans. So batali na nzoto ke ozwaka, 20 ans. Basala yango au plus pressé, au plus rapide, même lelo, même 2 jours. Batika makambo mosusu mpo ezobebisa avenir ya bana. Oyi pourquoi États-Unis asanctionnaka drogue na blague te, apesa ba 100 ans, 200 ans? Pourquoi États-Unis alobaka ye il faut adominer monde ti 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 ti? Cela doit passer. Soki bango bakolo bakei, bana na ye baya kozwa relève wana. Heure yo ozwa na drogue, ozopesa bana sabi, ozobebisa bango. Ceux qui vont les remplacer bakozala bafaible, baza susu bavrai vrai américain mayele te. Puissance États-Unis ekokita, ocomprendre yango na so bamoni na drogue na États-Unis, soki ozwi moins c'est 70 ans. Eza kaka kokende mpo baza très soucieux, très jaloux na avenir ya bana na bango, ya mboka na bango. Il ne blague pas. Biso mpe po tosala ndenge moko. Bamoni kaka na bombe, bayeka na garage oyo bozotutatuta mpo bobimisa eloko wana. Yo mécanicien wana, procès ya 2 min, ya 30 minutes, makala na nini mpenza, bacriminel. Mais apparemment toexcella mingi na makambo mabe. En tout cas, eza vraiment malamu te, ezwi ampleur, c'est vraiment pas bien. Drogue ezosala mabe, ezobebisa avenir jeune, vrai jeune. Tika komela bombe mpe baoyo nyonso bazosalela yango, vraiment eza mabe makasi. Na baautorité, tozwa makambo vraiment au sérieux, kokita na baterrain nyonso, kokanga vraiment s'il le faut bato nyonso bazosalela badrogue wana. Tokomi na suka ya émission na biso ya mokolo na lelo. Kindoki Politique esili awa. Monsieur Joseph Ngoto, ozalaki molai, kasi totikelaki yo ntango oloba mpo ezalaka spécialité ya Kindoki Politique, totikelaka invité place aloba. Totondi yo botondi ndenge ondimaki kolanda mituna na biso. Merci na baye nyonso balandi biso partout dans le monde. Merci na équipe technique ezalaki na ngai, et puis merci na bino bozocontinue kokomela biso na numéro eza affiché na ba écran na bino. Bocontinue kokomela biso, bopesa biso bino makanisi, makanisi na bino mpe basuggestion na bino. Tozalaka toujours wana ya kofongama mpona koyamba yango. Tolobaka toujours que tolinga mboka na biso mpe tolongola ignorance. Kimia na mboka na bino. Tokutani lobi na invité mosusu, mais kasi toujours avec le même plaisir. Bye, bye.